Voilà, bon dimanche à celui qu'on appelle Patrick Sinker. Ah, vraiment, le chef qui vient. Ah, hein, le roi Betty Massengou, la femme du patron. Yes, quoi, le chef qui vient. Ah, donc, bon dimanche à vous, mon frère, mon confrère, hein, donc de l'Access Télévision. Et bon dimanche aussi à celui qu'on appelle champion Kaeme Noko ya bana na kati ya Kenya, Blaise Kava Igwe. Ah, donc, bon dimanche aussi à la dame, hein, qui sait conjuguer le verbe être au temps présent, je suis. La joie Amado Pichuna, l'hymne national depuis France. Bon dimanche à vous et merci beaucoup déjà à ma maman chérie, maman Kati Bakissa, la fille de la porte de Léopold Mutomokalo, Wiska, maman Bouka, ma Bolongo, bon de la Moussala Bane qui est vraiment de l'avant. Et bon dimanche aussi à mon pasteur, hein, donc my dad, le pasteur Olivier Temeteme de l'église Rehoboth. Et voilà, changement de décor, hein, toujours à Star avec Betty Massengou, la star sur Access Télévision. Voilà, cette fois-ci, je reçois pour vous le frère Jephté Pacifique. Ah, nous allons parler plus sur Canal Pardon International, optant pour le pardon. Pourquoi optons pour le pardon? En tout cas, nous allons en savoir dans cette émission parce que aza invité na biso à payer mon côté, aza ensemble na ba membre ya Canal Pardon ou ezali fondation eza donc monde entier. Ce n'est pas seulement ici à Kinshasa, c'est partout dans le monde. Voilà, tokobeta pe mo masolo muke kaka ya album Okapi, album on a lombela rango chaque fois dans l'émission, to meka un peu koyeba actualité nango pe eza ndenge nini, est-ce que le frère aza toujours na studio ou bien aza na tournage ya ba clip? Voilà. Frère Jephté Pacifique, bonjour et bon dimanche. Bonjour, Maman Betty. Bon dimanche à tout le monde. Obolanda biso epai nyonso bozali. Nzambe apambola bino. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Bonjour. Bonjour. Bon dimanche. Merci. Voilà. Merci beaucoup. Nakozongela bino tozwa pe message oyo bomemeli ba téléspectateurs oyo bazolanda biso. Mais to bana na frère Jephté. Frère Jephté, bonne santé. Oui, santé ça bien, na ngolo nzambe nozomona. Ça va. Boni d'abord album Okapi oyo toyebi kozalaki na studio, évolution nango eza ndenge nini? Oui, album na biso oyo tobandaki kozela, Okapi, ekomi déjà prêt. Et tokomi na phase ya sika, phase ya ba clip. Tobandi ba tournage ya ba clip. Je crois soki Nzambe asali grâce kala mingi te. Bandeko nyonso bayebi ke baza ba Okapi. Oyebi Okapi abongi kaka na Congo. Okapi na États-Unis, intérêt na eza na États-Unis te. So omemi Okapi na France, akoka vivre te. So olongoli mbisi na mai, ata opesi ye ba or, opesi ye ba mbongo, mbisi akoka vivre na libanda ya mai te. Okapi akoka vivre libanda ya Congo te. Chrétien akoka vivre libanda ya Jésus te. Chrétien aza Okapi, Jésus-Christ aza Congo. Voilà. Donc, kala mingi te, tokoyoka album na biso ebi. Voilà, donc d'ici là, l'album sera disponible dans le marché des disques. Voilà, ils aura juste au cas Bobomba Bambongo, ce qui est bimi dans toutes les plateformes de téléchargement. Vous téléchargez, vous soutenez artistes, ils ont vraiment une très belle, bah, très belle chanson dans la Katsuana. Et puis, rappelons que l'artiste musicien a bimi sa album Cordon Rouge. Oh, et ça l'a fait succès dans l'époque, maintenant, a bimi ça Okapi et Kobima. D'ici là, voilà. Tobetano masolo ya Canal Pardon International, optons pour le pardon. Et ça, en fait, bah, pour la, pour la première fois, bah, mon une émission, bah, mon ba polo, ba t-shirt kitoko, optons pour le pardon. Et les Kolobani. Merci beaucoup. Optons pour le pardon. Et ça, campagne ya sika, oyo Canal Pardon International est lancée. Oyebi nde tomesana kosala ba époque nyonso. Nous, nous sommes une association sans but lucratif. Nous travaillons pour la réconciliation. Nous avons pour annoncer, pour prêcher le pardon. Bato batika vengeance, bandi makolimbisana. Parce que nous avons pambola mutu à travers mutu. Maintenant, to monique na kati ya ba réseaux sociaux, pe na kati ya ba milliers na biso to vivre surtout na RDC awa, ba message moko ya haine ekomi kokota kota mwa mingi. Ba message moko ya ba haine tribale ekomi kokota kota mwa mingi. Je crois que Congolais nyonso ayebi makambo na oloba. Alors, yango tozo lancer SOS. Totelemi lokola tomesana kosensibiliser biso Canal Pardon International. Tolobi tondima bandeko nyonso lokola bazaleli. Ndeko oyo aza muluba, Aza ndeko na biso. Donc Tshiluba nanu eza langue nationale pona mutu nyonso, Congolais nyonso aza na droit ya koloba Tshiluba parce que eza langue nationale. Kikongo eza langue nationale, eza fierté ya mboka na biso. Congolais nyonso aza na droit ya koloba Kikongo. Lingala eza langue nationale, moto aloba Lingala aza Mongala te. Ata Mongala aza fierté ya Congo. Swahili eza langue nationale, eza mpe fierté ya Congo. Na kati ya diversité, totikala unis. Restons unis, optons pour le pardon. Donc message na biso ezali ya kosensibiliser bato ke tokeba. Oyebi, bamboka mosusu lokola Rwanda eza exemple ya mabe oyo etikala biso elembo. Babandaki kaka bongo, tribu oyo na tribu oyo ebandaki kaka lokola liseki, baguerre ya maloba, baguerre ya maloba, ti bakomi na génocide. Yango biso olobi te, biso tokóma place wana te. Oyo bato balingi babanda wana eza bien te. Yango tobandi campagne oyo, optons pour le pardon. Congolais nyonso, ndeko nyonso, ndima ndeko na yo na ndenge azaleli. Quelque soit boza ekolo moko te, mais aza ndeko na yo. Optons pour le pardon parce que biso nyonso toya Congo. Restons unis. Voilà, en tout cas, restons unis, optons pour le pardon. C'est vraiment une très bonne idée. Oh, vraiment, moi j'encourage. Frère Jefté, tomekana kolobela, tomoni Canal Pardon, bosali mwa baactivité mwa trop. Nga mpe nazalaki wana na assistant na baactivité, entre autres activité bosalaki ya pardon maman. Ezalaki na mois de mars oyo osangisaki mwa bafrère ebele, frère. Ouais, ezalaki Chantons pour le pardon. Chantons pour le pardon. Ah, ok. Chantons pour le pardon ezalaki concert. Oui. Ezalaki na mois de janvier. Oui, Chantons pour le pardon ezalaki optique moko mpona koloba na bato ke tolimbisana, tobanda année elongo na pardon. Oyebi, nyonso osala, sala yango. So bona relation amoureuse, relation wana, fondement nango il faut ezala pardon. Soki oza na mosala, na milieu nyonso, moto nyonso azala faillible, mais esengeli fondement ya barelation na biso nyonso ezala pardon. Fondement ya année oyo, tolobaki, tosangisaki baartiste nyonso oyo bayebani, toyembaki na podium moko avec comme thème "Chantons pour le pardon". Bandeko bayaki, soki nabosani te, toinvitaki papa na biso Fiston Mboi, toinvitaki papa na biso Enoch Badu, toinvitaki notre frère Marius Lunguma, toinvitaki notre frère Jacques Chimakinda, frère na biso Olivier Kalabasi. Il y avait, mais bandeko bazalaki mwa ebele, nabosani donc kotanga bakombo ya bango. Bango nyonso tosanganaki kaka mpo toyemba. Y avait un frère mosusu autaki Angola, frère Glodi Kumbu, ayaki spécialement mpona koyemba mpe azongaki. Donc tosanganaki kaka mpona kopesa message ya pardon. Et na mois de mars ezalaki pardon mama. Pardon mama ezalaka nini? Eza campagne moko tosalaka na komba bato nyonso oyo baoffensa mwasi. So oyebi ke na vie na yo ofinga mwasi, ogifla mwasi, osala boye, tosignaka livre d'or. Bongo Canal Pardon kuta azobongama. So makoki epesami, tokutana na bareprésentant ya basi, bareprésentante, pourquoi pas madame la première dame, topesa ye livre d'or wana nakoma bato nyonso oyo basala mwasi mabe, de façon ke tokomisa, toexprime désolation na biso. Voilà. Est-ce que vous êtes sûr que votre mission ou bien votre objectif est atteint? Bon, l'objectif n'est pas encore atteint parce que message ya Canal Pardon nano ekomeli bato nyonso te. Mposa na biso ezali ke l'État asunga biso, aaccompagne biso, baorganisme mosusu mpe bandeko mosusu, parce que biso toza moke, bandeko mosusu ba accompagne biso, bakɔta na kati ya makambo oyo, tovéhicule message ya pardon. Baphénomène kuluna ezosalema parce que bacamarade oyo balinga kosupporte bacamarade ya quartier mosusu te. Yango bakuluna esalema. Bakuluna ekosila na masasi te, ekosila na opération likofi te. Kuluna ekosila kaka na message ya pardon, kondima ndeko ndenge azaleli. Yango baassocie biso Canal Pardon International, nous sommes disponibles. Toza actuellement installé na trois pays. Tozali na Angola, tozali na Afrique du Sud, toza mpe na RDC. Mposa na biso ezali na pays, na bapays nyonso nde Croix Rouge ezali, Canal Pardon ekota. Mposa mosusu ezali ke na bauniversité nyonso ya RDC, mpo baétudiant mingi bazo échoué parce que ntango mosusu prof akanelaki ye, bawela ye mwa eloko ya moke. Soki message ya pardon ekoti partout, étudiant koéchoué te. Voilà, mais expliquez nanu biso bien, Canal Pardon esalaka ndenge nini? Message ya pardon, olobi très bien que non, objectif nano eza atteint te. Oza na besoin vraiment objectif, hein, donc Canal Pardon ekoma international partout dans le monde. Siko bosalaka ndenge nini, bosorganisaka ndenge nini? Soki moto aza na problème na ye, il faut aya kotrouver bino, bino boki bosengele pardon? En fait, je ne comprends pas, expliquez na biso clair. Oui, soki tosalaka boye, soki ndeko amoniki aza na problème eke mosusu ayokaka soni kosenga pardon, acontacte biso. Eza na bandeko mosusu, papa akufa na likambo na ye ti atiki mpe papa kufi, etikali bien te, eza lipamboli te. So omoni koza na problème, osala parent mabe, outiliser Canal Pardon. Bien, okokoma, tozalaka na baenveloppe na biso, toza na balettre, toza na bacaméra, okopesa message, tokomisi yango. Okoki kokoma, tokomisi yango. Ezalaka baservice moko gratuit, tosengaka motu mbongo te. So oza na likambo na ndeko, tokosangisa bino. Donc voilà, ata na mosika, okokoma, outiliser biso, toya bana bitinda na bino, tokomisi message ya pardon. So esengaka réconciliation, mais mboka na biso esengeli pardon ekota na système nyonso, même na milieu politique esengeli pardon ekota, mpo haine ezala te, mpo barèglement de compte ezala te. Souvenez-vous, Afrique du Sud edémarré malamu à cause ya pardon. Mandela, ntango abimi na prison, bato bakanisa ye Mandela kovenger, mais bamona boye, Mandela apesa message ya pardon, yango esalaka Afrique du Sud etombwama lisusu. Oui. Voilà. Donc, un numéro de contact pour la moto nyonso atutisami na message na bino. Oui, bandeko tokozwa bango baloba mpe, mais un numéro de contact mpe moto akokobenga bino directement, akoti en contact na bino. Merci beaucoup. Nous, Canal Pardon International, tozali ASBL moko reconnu na niveau ya l'État. Toza na nyonso oyo l'État asengaka mpona ba ASBL. Siège na biso ezali sur avenue Semliki numéro 40 na commune ya Lemba, référence Galerie Gota Nzambi. Otuni kaka ou bien immeuble de Way, avenue Semliki. Numéro na biso ya contact ezali 081 21 36 050. Tobandeli 081 21 36 050. Okobenga biso ata na WhatsApp, omona biso. Toza na posa ya adhésion ya bato nyonso. E ozala malamu bopesa biso basuggestion, bopesa biso baconseil, tosalaka gratuitement. Toza wana mpona bino. Voilà, merci. Je vais revenir à vous. Le frère Jefté, anytime, okokobenga na numéro apesi, bokozwa ye moko. Olingi o adhérer na Canal Pardon International, la porte est grandement ouverte. Soki bobengi, bokozwa ye. Et oza mpe na besoin okoma donateur, pourquoi pas, ya Canal Pardon. En tout cas, ekozala vraiment quelque chose de meilleur. Voilà, topesama maloba nanu na bana nao na ndeko. Kombo nani? Kombo Nel. Nel, voilà. Yo mpo oza membre na kati ya Canal Pardon International? Effectivement. Voilà, un message. Message eza kaka ndenge frère Jefté alobi. La porte est ouverte à tout le monde. Côté Canal Pardon, tozoyamba bato nyonso, toute personne capable de pouvoir dire pardon à son frère selon le mal qu'il a fait ou pas. Non, genre, on veut vraiment des personnes qui sont aptes à être là pour encadrer, pour encourager aussi, pour que ça avance. Donc, nous sommes en pleine campagne, donc la porte est ouverte à tout le monde qui veut mettre la main ou faire quelque chose. Voilà. Mais est-ce que c'est facile? So moto abengi bino, atinda bino, boke esengeli pardon, bozwa na ofrappe te, hein? C'est vrai, dans ce cadre-là, mais eloko biso moko tondimi kosala, donc peu importe frappe, tokocontinue kaka na lisolo ya pardon, donc ça va pas. Nalinga na rappeler yo, s'il vous plaît. Nalinga na rappeler que pa Canal Pardon, tobanga frappe te, parce que frappe nde esala Canal Pardon est né na frappe. Ah bon? Naissance ya Canal Pardon, bafrappaki ngai. Bafrappaki ngai mpo ya koluna na ekiri bolafa na un certain 4 janvier. Donc, nakomi na Ngaba. Nakomi na Ngaba, nazali na concert moko na Résurrection, bainvitaki ngai na nakende koagrémenter na activité moko ya église Résurrection. Maintenant, nakendaki koluka claviériste na ngai mpo to travailler na 13 heures. Bandeko ya kuluna bamoni nga ya ekiri bolafa, bazwa nga, babeta, babeta, babeta na misu ya ndeko wana. Oh, ok, bazalaki bana quartier kaka ya ndeko wana. Bon, ekoma esiko sentiment moko. Après, na continue répétition, nakomi, mais oyo bapetit frère ya quartier na ye, bavoisin, ndenge nini bakobeta nga boye? Ye moto atindi bango bien, nakangisa bango, nakangisa ndeko oyo ape frère na ngai. Vous voyez, donc na même soir wana, Nzambe apesaki nga message. Il y avait un esprit qui me disait. Okomi na message ya kopesa bato. Ce que tu ressens, eza na bato mosusu bao ressentir sentiment ya vengeance. Yo okobanda koteya bato batika vengeance, balimbisa. Donc tobangaka frappe te, nde bako continuer na ye. Voilà, en tout cas, donc ezalaki à partir wana nde ozwaki initiative ya kosala Canal Pardon. Voilà, alors quelques salutations parce que nous sommes déjà arrivés à la fin. D'accord, je salue de ce côté ma maman Henriette Wamba, je salue mon petit frère Alage, Jean Essengue, je salue tout ce qui me connaît et tout. Voilà. Donc c'est la petite salutation que je Voilà. C'est un artiste, Merci hein. beaucoup. Oh, artiste. Oh, donc yeba na. Eh, yeba. Ah, voilà. Ah, ah, musala na ye musala. Ok, oza na musala pe. Oui. Tozota moi un acapella. Ah, bah, vrai, oyebi yango te, mais tozongo tala oyo eza a star, une émission de star. Donc nde boza boleki na émission ba Aza star, artiste boa pe ba complète. star. Eh, voilà. Ok. Tozongo eloko moko kaka. Je vis dans un monde rempli d'injustice où tout le monde parle de justice. Je pense qu'ici, tout va aller de bien. On est là pour demander le pardon, pour que tout le monde s'unisse. Je pense que la vie va aller et que ce pardon sera transmis à tout le monde. Voilà. Ah, aïe. Voilà, en tout cas, it's just wonderful. Thank you. Merci, vraiment, c'est génial. Hein? Merci beaucoup, ma belle. Alors, tous en peine de Konabiso Mobali. Un message au Bomemeli, ba téléspectateurs, bazolanda biso eza nini? En fait, le seul message qu'on a, c'est sur le pardon. Voilà. Si tout va mal, même dans notre pays, c'est parce que les gens ne savent pas s'accepter, les gens ne savent, ne veulent pas se comprendre et se pardonner en fait. Likolo elo au moins mokie, ça peut attirer des choses, mais nde tomonaka na ba quartier, bana ba soigner, ekomi ya ba mama ti, ekomi donc guerre na quartier. Voilà. Voilà pourquoi on fait la campagne pour cette année. On a dit optons pour le pardon. Optons pour le pardon, c'est juste pour que biso tout ba Congolais, tout meka komindima que toza ba Congolais. Et que moi esprit ana ya bokabwani et meka kosila. Voilà. Donc voilà, c'est, en fait, c'est le seul message qu'on a. Ok, pardon, et kokako, et kokako unir biso en fait. Voilà, une question de songi songi kaka. Oui. Na retour bozo gagner ni. Bon, na retour tozo gagner nini. Oh, nous pouvons nous dire quand Jésus est mort sur la croix, na retour a gagné nini. Ah bon? Qu'est-ce Yo qu'elle a komi gagné ora avec Jésus. Na tuni question, on appelle la zone ici. Te, kasi nga pe na tuni yo te. Na, Yo komi ye, ora ye, ye Jésus. kuta kenda ti na kokufa, a gagné nini. Voilà. Parce que le fait ya pouvoir batu baza en bonne relation eza esengo déjà. Un jour ekokomela yo pe oza na posa mutu, okende facilement pa na ye a aider yo. Alors que so boza en mauvaise relation, donc au risque okufa yo moko na ndako na ba pasi na yo. Donc, c'est en fait ça que nous gagnons. Voir les gens heureux, c'est l'essentiel. En tout cas, voilà, c'est bien répondu. Lui, Merci c'est un beaucoup. grand designer. So, moi, Ah, j'ai dit ok. activité dans l'Union. C'est un grand designer dans le pays, oh, il y a pays dans le pays. Ah bon? Comment on a été déjà? Bah, Vraiment. bah, il y a déjà, bah, il y a Gigi. Ok. So, bah, tiki Union, c'est pas, on peut ça, message à pardon. Message à pardon. C'est très profond. C'est vraiment profond, hein. Ok, quelques salutations pour Tokabwana na émission à Lelo, na dimanche à Lelo, je pense message au Bomemela qui ba téléspectateurs, ils ont vraiment atteint, optant pour le pardon. Alors juste deux personnes, trois personnes comme ça, ok, ça va être un bon dimanche. Hein. Bon, sur deux personnes, trois personnes, je basé Bélé. Alors je salue tout le monde. Voilà. Tout le Ok, monde. mais autant que Tout ma communauté, tout le monde celui quand même. qui me connaît, aïe, Ok. bah, qu'elle a fait ses mots. Merci beaucoup, Merci en beaucoup. tout cas, merci beaucoup. Alors, to pe sape maloba na ndeko aza na nsima na ngai, koto yo. Bonjour et bon dimanche. Kombo nani? Merci Bernice. Alors le message. En fait, je crois que tout a été déjà dit et tout. Jeunes ou vieux, hommes politiques, pasteurs et tout, optons pour le pardon. Le pardon est très important pour la vie. Le pardon nous aide à avancer. Le pardon nous fait foncer et tout. Quand tu as du mal à pardonner, tu te retiens toi-même. Donc, arrêtez de retenir les gens dans ton cœur. Acceptez le pardon, accepte l'autre tel qu'il est. Tu verras que tout ira bien. Donc, c'est un peu ça. Merci Pour beaucoup. l'adhésion, c'est déjà dit. Il suffit juste de venir et de remplir le fiche et tout et tout. Et c'est bon, c'est gratos encore. Voilà. En tout cas, quelques salutations. En fait, je salue ma famille, la grande famille Manène. Je salue toutes les personnes qui me connaissent. Voilà. En tout cas, merci beaucoup, Bernice. Je peux aussi ajouter les pardons libèrent. Hein. Ah, donc voilà, donc pardon vraiment eliberaka mutu yo okanga mutu na motema olingi kolimbisa te olingi kopardonne te mpo olobaka mo wana pardon mpo na yo ezalaka tout un problème. Alors canal pardon eza wana, bango moko bakozwa ngambu na yo, balati bandimi ata bafrappe wana bakesengeli oka pardon. Merci beaucoup en tout cas à vous. Pour se séparer, un dernier message, le frère Jefté Pacifique, pour la bateau balingi koya ko adhérer et puis na bateau balingi ko soutenir bino afin que message oyo vraiment ekota partout dans le monde bakokosa na ndenge nini. Oyebi ke na koloba premièrement po peuple nde bolanda biso boye, po bomona biso, bolanda biso, boyoka message oyo, c'est parce que mama Betty na cameraman balimbisani mpe bayokani. Donc soki bayokanaki te, mbele mpe bato balandi biso te. Fo bato mibale misato bayokana, bas'accorder mpo makambo ya sika ebima. Dans notre pays, nous avons des potentialités, nous avons des choses oyo ya minene, nous avons des hommes oyo bacapables, nous avons des hommes qui sont intelligents, bato bana batalent, mais problème ezaki bas'accorder nano te parce que bato na bato bazobangana, bazose sous-estimer. Yango tolobi restons unis, totikala moko, totikala mboka moko, totikala peuple moko. Optons pour le pardon. Nzambe apambola bino nyonso. Bocontacte biso na 081 21 36 0 50. Bandeko nyonso, soki bomoni biso na porte na bino, toyobeta porte, eza mpona intérêt na biso te, c'est pour l'intérêt ya population nyonso. Boyamba biso, toza na posa mpe ya makanisi na bino. Bakambi, bakonzi ya mboka, toza na posa ya apport na bino. Baorganisation nyonso internationale to nationale, toza na posa na bino. Nous avons des choses oyo ya minene, nous avons des hommes oyo bacapables, nous avons des hommes qui sont intelligents, bato bana batalent, mais problème ezaki bas'accorder nano te parce que bato na bato bazobangana, bazose sous-estimer. Yango tolobi restons unis, totikala moko, totikala mboka moko, totikala peuple moko. Optons pour le pardon. Nzambe apambola bino nyonso. Bocontacte biso na 081 21 36 0 50. Bandeko nyonso, soki bomoni biso na porte na bino, toyobeta porte, eza mpona intérêt na biso te, c'est pour l'intérêt ya population nyonso. Boyamba biso, toza na posa mpe ya makanisi na bino. Bakambi, bakonzi ya mboka, toza na posa ya apport na bino. Baorganisation nyonso internationale to nationale, toza na posa na bino. Boyamba biso mpe bobenga biso, boya koadhérer po soutenir, bobooster vision oyo. Toza na mposa totambola na est ya mboka na biso, topesa message ya pardon. Voilà, surtout kuna mpenza na est wana mpenza nga moko na ondima toye na équipe moma Astar, toke kaka kozwa image ka ya Canal Pardon International na est. Voilà, merci beaucoup. Alors quelques salutations. Bon, napesa salutation, napesi kaka na bandeko nyonso mbote oyo balandi biso. Nzambe apambola bino. Napesi message epai ya gouverneur na biso. Bandeko mingi, baquartier mingi insécurité ezali, kuluna ezali. Soki okoki koyamba biso mpo tomeka kotala ndenge nini tokoprêche, kosensibiliser population, bajeune na biso, bampaka na biso, bacongolais, bakinois nyonso, kopesa bango message ya pardon, toza disponible. Eza mpona mbongo te, tokosenga eloko te, toza na posa ya soutien na yo, oaccompagne biso. Baartiste bazali oyo tokosala bakomi nyonso, toyemba, tobeta, parce que tozala mpe na programme mosusu, Jouons pour le pardon, oyo ya match de foot, ya baactivité ebele esalemaka autour ya pardon. Nzambe apambola mboka na biso, Nzambe apambola bandeko nyonso balandi biso. Voilà, merci en tout beaucoup. cas, merci beaucoup. C'était un réel plaisir de vous recevoir dans cette émission. Je crois que prochainement, s'occuper actualité ezali ou message moko ezali ya kopesa, donc la porte est grandement ouverte. Optons pour le pardon, eza vraiment idée moko ya malamu makasi au Canal Pardon International oyo ekambami na le frère Jefté Pacifique ainsi que na bandeko bomoni na sima awa, ba membre ya Canal Pardon. Olingi o adhérer, obengi na numéro bapesaki, donc c'est si simple, eza nango mpe gratos. Donc soki obengi, bakoexplique ndenge nini okoki kosala oyo aider mpe Canal Pardon. En tout cas, ekozala vraiment très bien, donc very nice. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes arrivés déjà à la fin de notre émission, mais La rubrique Star du moment. Hein, donc la rubrique Star du moment avec l'artiste musicien Shai Ngenge Ibuba, hein, en featuring avec Werrason Hugo de la Forêt. Hein, donc merci déjà à celui qu'on appelle l'ingénieur Dave Moubama, le papa de Joyce Davlin. Et je pense aussi à celui qu'on appelle Arnold Makaya et à mon réalisateur intelligent, papa Claude Diazono. Je pense aussi à notre cordon Aristide Nzampala. C'est par ici que nous mettons un point final, hein. Donc, dans cette émission, et surtout, merci pour l'attention particulière, et bon dimanche et bonne suite déjà des programmes, hein, bonne suite de programmes sur notre chaîne Access Télévision, la chaîne de l'excellence. Moi, je vous retrouve comme ça le dimanche prochain à la même heure et la rediffusion de cette émission déjà ce mercredi à partir de 13 heures. Merci beaucoup déjà à l'équipe technique pour de m'avoir accompagné déjà. Merci, là je vois le réalisateur intelligent, papa Claude, merci en tout cas à vous. Merci à celui qu'on appelle Arnaud de Makaya, merci à l'ingénieur Dave Moubama, les papas de Joyce Davlin. Merci beaucoup déjà à notre Dipro et à notre cordon Aristide Nzapala et à notre directeur commercial Claude Boukaba et à notre DG. Merci beaucoup à maman Kati Bakissa, la joie Mado Pichuna, l'hymne national, champion Kayembe, Blaise Kava depuis Kenya, Charlie Jogé Dia, hein, toujours depuis Kenya, il y a Noël Kikiani, merci beaucoup à vous en tout cas, je vous aime beaucoup, d'ici là portez-vous bien, on se retrouve déjà à la semaine prochaine et merci, ciao, that's all for today, see you next time, voilà, bye.